Députés et sénateurs, vous avez un rôle à jouer pour aider à corriger les excès du passé. Vous, les collègues du Grand Kivu, quittez les groupes armés, je vais le dire. Allez, bienvenue mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, ça dépend. Ça dépend aussi de quelle heure. Bisika ozwami, bisika okolanda biso, bisika okomona biso. Nous sommes en direct de Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo. De très bonnes nouvelles dans ce numéro de l'émission. Les États-Unis d'Amérique, balobeli Rwanda. Mais na terrain, Rwanda azali ko renforcer ba militaire na ye. Est-ce qu'il y a désobéissance ou bien il y a quelque chose? Kaka nde okozwa makambo wana. Esika mosusu okozwa yango te. Ayaya. Lobi nayebisaki bino que le général, le lieutenant général Padiri azongaki na ndako na ye. Badongolo miso batikali bango moko awa na kotiela bino image ya tango akomi na ndako bazosepela, image ya esengo ya tango azosambela. Je vais vous mettre ça. Ba Congolais ata soki osali ndenge nini ya biso makambo entre biso. Bao bakenda komiteka, bakende komiteka. Masolo na député. Masolo na député, je vais parler de la commission Oya Hôtel de Ville à Kinshasa. Qu'est-ce que j'ai dit? Assemblée provinciale. Il y a ville de Kinshasa sur les inondations. Et je vais retourner chez nous à l'Assemblée nationale. Et pas Iwapi Toko Solo. Masolo na député, je vais parler du séjour il y a chef de l'État. Nao Katanga. Et pas Iwapi, un conseil des ministres s'est tenu aujourd'hui. Tosolo liwana tosisiti. Solidaire Optique, on peut encore me mettre l'affiche. La campagne continue. Batela misunayo, protéger misunayo. Yebakani nyezo sala ke oyo kamisu pasi avant que comme grave. Ok, na galerie présidentielle là, na boulevard, non loin ya gare centrale. Oye okoti wana. Solidaire Optique, batalio misu comme ça, on va vous aligner. Tangu mindele bokenda koluka libanda bakozala awa. Les numéros de contact sont là. Je pense que la régie va vous placer l'affiche. Nandenge ya kebozwa ba numéro wana. Quand il y a un Congolais ou quand il y a les gens qui travaillent, les gens qui fournissent l'effort, il y a place à accueillir, azo kanisa mboka na ye pona kosala quelque chose. Il faut l'applaudir et l'encourager. Lui n'est pas escroc. Azon ngeli biso te kaka na ba forme, parce que forme okolata yo moko. Osolola. Boyebi que quand je lisais l'ouvrage, il y a Bourgi, oh, intitulé Lobby, ils savent que je sais tout. Je ne sais pas pourquoi les Africains abandonnent même biloko bazotie la bango sur la table. Ce que j'ai découvert quand je parcours ce livre ou cet ouvrage, ezaya que en réalité mindele bazakane lokote ba dépendaka ke pa na biso. Mbongo, ce sont les présidents africains de batindelaka bango. Bango, ce n'est pas l'inverse. Ba président africain de batindaka mbongo. Mutu na mutu azana mutu na ya protégeaka ya pesaka ye ba mbongo. Ba valise, ba mali ya mbongo. C'est dans l'ouvrage de Bourgi. Faut passer Nathalie Sibino, livre, ouvrage mususu euti kobima que j'ai acheté à Bruxelles. Pasi et komi makasi na Angleterre, na Grande-Bretagne. Cette ancienne puissance économique bazana difficulté. Je vous ai présenté l'ouvrage. E ntango bazokoma, il ne faut pas tozalaka ndenge bato balobaka ke soki olingi obombela Congolais eloko moko, tia yango na mokanda. C'est quelques minutes, le temps que nous passons kofingana na baréseaux sociaux, kokomaka bamessage oyo ya korelayer bamessage ya Barwandais. Vous pouvez quand même vous construire, oyeba qu'est-ce qui se passe, parce que quand vous parcourez baouvrage ebele, mundele asi atieli bino à votre disposition comment il fonctionne. Je vous recommande ya kotangaka bani. Heureusement, Bourgi asali, asuki wana te, asali émission. Soki okokota ata na YouTube, okolanda mpe okoyoka mutu na yo kofongwama. Bakolo France Afrique, ye nde aza lokola mwana ya Fokar. Okomona ke nyonso lelo procès eza na France contre Nicolas Sarkozy, oyo tozozela suite na mois de septembre, eza ya nini? Bamali ya mbongo ezolongwa Afrique na Libye ekei. Ya liboso, 3 malles, 3 valises d'argent, 3 valises. Ziade moto akendaki kozwa Tekadine azoloba ke na fongola, namoni bambongo ya sikasika, alors qu'on pensait que bango nde baza na mbongo bakotindela biso. Africain, fongola miso. Congolais, fongola miso. Soki tozali kobunda chaque jour, tozali awa na télévision, eza mpona 1 kokitisa bino mitema, ya mibale kolongola bino na buzoba ya kokosa baréseaux sociaux, armée numérique ya Barwandais oyo toréussir kofragiliser. Lelo bakomi ka batikali na Twitter. Bango basalaka bavideo te, balobaka na minoko ya quelques Congolais, bawaya mbare ya Bacongolais. Mais l'histoire retiendra. Bitumba esili ti, ah? Papa tielaka ye kamwa nzembo moko. Aye, Nzambe na ngai, kamwa nzembo ya bien. Tielanga kamwa nzembo, nayoka nanu bien. Ngani ngomlumwane mbomawe mamkanda kwaluwele kumwenga ngwele mukajini ngenda ngusasa kubantu bobo bwelene bamunzi bobo kelenga inabanza ngwaluke ngilowo umushinga ngayi kwenu kombola munzi busangana nyembo nyakumayi mema kusangana nyembo mpatuka hambe lumema kusangana nyembo nyakungu jimema kusangana nyembo mwantambo akubwile kubeka mbwakuyita bachondo ngiyita bani mukanda wakwalubwele kumwenga ma mukwa muluma mwabajile munyuma basha bechilongo salo mulima mukashira mwabagayi salo mulima mukashira mukatende mukabakamwa karikele muluma mpata kwani mukwa mwena kamvira mwena ndaya uri mwena ntitanyi ani mwena ilunga kwikaro waibe mwena mwenze anchile waiba kangulungu nyamango wakumama mabwenga kubenga mwakwita bachondo yinabanza kena kumbele kuchilonda kwani hey. Mwabana watara cha mulimba tuyaya kwenu kunzi boho bukalenga we ngala mwabagana ritukara kwenda mwabarenda rituka magaya kujunda ma wabere kumono bo bare moshu mushingila nya kwa kalomo mina ya magasa mwana mulelelelo yina banza kashenyi wamba munyanga wamba kwene changula hashi babunda ntamba babundanga sham mwana wa mukwa mulumba kena kubunda mwaba bwala wanyamba tuyaya wena nganda mwena melele we mukalango yakubenza yashi kuli mutoyi yakunganda mwene melele chinguri makafikisha bena munda bakubenga kwenu kumbako kunanga kumpenga. Voilà. Bitumba esili. Voilà la bonne nouvelle que je vous apporte. Nalobia, la guerre est finie. Onde kwa Eliezer toyoki, nalobi bitumba esili. Nayebisaki bino que quand on a pris la ville de Goma, c'est Obama, président américain, ndabenga Kagame. Kagame retiré ba militaire na yo retiré. Nde boye to récupérer Goma. Et nous sommes là. Mais Félix Antoine Tshisekedi alobaki na bino que bitumba oyo ekosila ndenge esilaka te. Oyo esilaka na baaccord ya koteka mboka. Pour cette fois-ci, ekosila, nous resterons avec notre dignité. Les complices, les collabos, bao bakendaki koadhérer, bokende koadhérer. Les Mukumadi, les Franck Diongo, les Rex Kazadi, les Jean-Jacques Mamba, allez-y, continuez. Allez adhérer, allez adhérer là-bas. Allez renforcer. Bitumba esili. Et chacun payera. On ne va pas encourager baaventure wana ya kobomisaka bacongolais après bobimi soki ndenge nini. Nalobi bitumba esili. Nani alobi? Monsieur Tambo. Je vais vous le démontrer. Les États-Unis d'Amérique balobi na Kagame, longola basoda na yo. Ndenge balobaka, okomituna, me tozomona bazokitisa basoda, bazorenforcer, parce que soki otuni bato, bakoloba na bino: le Rwanda est en train de renforcer. Je vais vous dire qu'est-ce qui se passe. Lobi nalobaki na baprêtre, nalobi tolingi toyoka message, bokondane Nanga, bokondane Barwandais, bokondane babisimwa ke boenleve prêtre. Mpo na nini Gilbert a été enlevé? C'est un prêtre comme vous na bato azalaki na bango. Ayez le courage, ndenge bosalaka bacommuniqué, bosala conférence de presse, bokondane. Ndeko moko alobi na nga: ndeko Eliezer, bango bakobenga, bakosala conférence te mpo baza en contact na Nanga, bazobondela ye: s'il vous plaît, ce bakozongisa prêtre, s'il vous plaît. Tala niveau, tala niveau. Même démocratie yango tolingaki. Vous êtes dans un pays où il y a les plus grands, les gens qui sont au-dessus de la loi. Bango bakotikala en contact avec les terroristes, ceux qui tuent leurs frères. Eza lokola Sarkozy akenda kokutana na Abdallah Sinusi na Libye, oyo abomisa 54 Français seulement. Ti lelo les Français n'ont jamais oublié ça. Il a battu campagne na mbongo ezowuta na baterroriste. Voilà ce qu'il écoute aujourd'hui. Et nous nous trouvons sérieux. Bato bavandi, Monseigneur Fulgence alobi wana, azoloba bien. Non, voilà, papa, ntango nazolobela ye, il faut kozongisa. Il y a des gouvernements qui nous ont pris en charge. Et je salue justement ce qui a été fait. Et ça montre que avant de prendre une quelconque décision sur cette initiative, il faut absolument réfléchir. Dans le gouvernement congolais? Non, pas du tout, mais le gouvernement angolais, le gouvernement rwandais, le gouvernement kenyan, le gouvernement ougandais. Même le Rwanda vous a donné le moyen. Même le Rwanda. Le Rwanda qui nous agresse. Mais oui, enfin, oui. Qui agresse la RDC. Je vous dis que Qui tue vos propres populations. Le Rwanda a trouvé notre initiative salutaire. Oui, mais c'est lui Justement quelque qui est chose dénoncé par votre propre gouvernement de soutenir la rébellion qui pille, qui tue, qui viole, qui massacre. Nous ne sommes pas le gouvernement, nous sommes des pasteurs. Et nous demeurons des pasteurs, même dans la recherche de solutions. Azo assume ba responsabilité na ye. Alobi bapesi bango bambongo ya voyage et tous les conforts possibles pour leur déplacement. Qui leur donne? Ce sont ceux qui tuent chez nous. Ntango batangi gouvernement moko, non, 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 non. Il y a des gouvernements qui nous ont pris en charge. Et je salue justement ce qui a été fait. Et ça montre que avant de prendre une quelconque décision sur cette initiative, il faut absolument réfléchir. Dans le gouvernement congolais? Non, pas du tout, mais le gouvernement angolais, le gouvernement rwandais, le gouvernement kenyan. Mais ceux qui ont la haine, na bato etali yo, mais c'est quand même de prêcher parce que ce n'est pas possible. Parce que haine oyo ezomonana ya elongi eza malamu te. Il fallait même faire semblant, même soki olingaka mutu te. Et je n'ai cessé de faire remarquer aux Congolais que en dehors ya batu, likolo ezali, il y a un Dieu qui juge les gens. C'est lui qui justifie Félix Antoine Tshisekedi eza Nzambe. Po ye asala mutu mabe te. Akosala nani mabe? Mabe lisumu asala eza ya kozongisa Katumbi longwa exil oyo Kabila Katange oyo osalisa réconciliation aimposaki ye. Lisumu na ye yango wana. Même là où le Moïse marche, na bakamitatu bazotambolaka tambolaka kokende kosala lobbying pour blanchir les Rwandais. Ils nous ont mis en difficulté toutes les années que nous nous sommes battus. Soki bayaye wana bazalaka teke, bazalaki na cope na bango na bakagame, mbele tolonga Rwanda depuis kala. Maintenant qu'ils ne sont pas avec nous. Et le Rwandais est sorti là-bas. Kagame akomi kotomboka tomboka. Allez au diable. Sanction na bino. Allez en enfer. Allez au diable. Akomi agité. Il commence à parler matin, midi, soir. Kabila akomi koloba matin, midi, soir. Bokoyoka. Bokoyoka. Nalobi na bino bitumba esili. Le renfort que vous voyez, papa, otielaka nga ba image ya basoda wana ntango bazokita bato bazomona bandeko na ngai ya Nord Kivu, Sud Kivu, Lemfuka, Dose, il n'y a rien. Bato wana bozomona, Kagame comme il a reçu l'ordre ya ko retirer ba militaire na ye, qu'est-ce qu'il fait? Azo retirer ba militaire na ye, azwi bana bato azalaki koenleve comme des prisonniers, amemaki bango na Rwanda. La majorité de ces gens-là sont les Hutus. Atiaki bango na ba prison. Alors qu'un prisonnier, c'est aussi une charge. Il faut koliesa ye, il faut komelisa ye. Qu'est-ce qu'on fait? Comme on est à la fin, je dois me débarrasser à ba prisonnier nyonso tu wana. Azotindaka bango. J'ai vu même un petit qu'on a pris comme ça. Azosenga ba wazalendo, alobi bamemaki ngai komema, bake kotangisa biso, sikoyo nakangami awa, tosala na yo nini? Bozongisa nga, pardon, nakende komona mwasi na nga na bana na nga. C'est comme ça. Les camions que vous voyez, ce sont les prisonniers qu'on est en train de déverser pour les sacrifier. Yango bozomona deke baye bamekaki na Walikale elobi ti. Ayaya, félicitations na commandant Baseme Jeune ya bawazalendo. Moto moko bazwi bamekaki kuna. Donc baza ya kolemba, bango moko bazomikimela. Je vous ai dit, ce sont les gens, soki bafongoli moto mbangu moko akosakana te, bazoya komitika kaka boye. Les gens que vous voyez, les colonnes que vous voyez de gens, bobanga te, bitumba esili. Fini la guerre. Ndeko Eliezer, il ne faut pas tozala distrait bato wana. Problème ya distraction eza te. Bongo okanisi tokotikala kaka tozotala? Non, nous sommes éveillés. Mais je vous dis tout simplement que bitumba esili, bitumba esili. Baagitation, chantage wana balingi basala aujourd'hui, Nanga, Bisimwa o nani mosusu, ndenge baza wana place bazali matanga, parce que bazomituna sikoyo bakobimela wapi. Je vous ai dit il y a quelques jours, quelques semaines, que losambo na bango eza na Doha. Soki sali na bango ekobima kuna. Tout ce qui faisait comme enchère, bacamion wana bozomona, ce sont les prisonniers. La majorité de ces prisonniers là sont les Hutus bazalaki na Rwanda, qui sont en train de déverser sur le sol congolais mpo na kotalisa bato il n'y a rien. C'est pour se débarrasser na bato wana. Tosi tolongi bango. Et puis balemba, bawazalendo bazosakanaka na bango. C'est chaque fois bazokangaka bango. Et tous les témoignages na baplace bazalaki, babandi kopesa na bainformation ya bisika bazalaki kobomba biloko, na maloba bazalaki koyebisa bango. Nous avons tout. Bitumba esili. Allez, joyeux anniversaire capable Thérèse Luntadila qui fête son anniversaire, cette grande dame. Mettez-moi les trois photos là. Il en donne, oui. Cette grande dame qui fête son anniversaire aujourd'hui. Joyeux anniversaire capable Thérèse. Maintenant, si nalobi na bino, soki to souhaiter joyeux anniversaire, principe ya bacapable eza ya kosala geste moko en faveur ya baoyo bazozanga. Je ne suis pas ici pour na mabanga ya batu. Président abwakanga libanga. Non, vous connaissez les principes de capable. Biso tozosala politique neti ya batu misusu te. Les gens qui cherchent à boire le sang de leurs frères pour na pouvoir. Nous, c'est le pouvoir de l'amour. Voilà en quoi nous sommes différents des autres. Voilà pourquoi place nyonso tosanganaka, bato bazotia mbongo. Papa, la régie parlait le même langage avec moi. C'est l'unique parti oyo bato bakendaka chaque samedi, bazotia mbongo. Lobi samedi tokozala wana na Kabinda 102, croisement Kabinda Kasavubu. Bato alomami, bravo à vous. Je pense que la régie bakotia image ndenge basanganaka chaque dimanche. Le dimanche passé basalaki nanu porte à porte, eloko tobengi bouclage politique. Yini muno province benu bano basambwile bemuka bambazi. Bakwete kulya mwita wekele nakatya mishwala yekumaboko mawe vive yekumaboko ati bakikisi kibunda akifo kadibo mafu ata maji. Faisons la politique autrement. Kadibo mafu atama ati kibundi takibugwa obedekite botama kikuni mulume nabo aye bali bino byandika kibunda kifu awabatamu abelulo kano kano lokebino nani kano mbele ne bakoche ndeka sikijana basongalume balonje songwakashe ilonje isike twentuka ikwatsheni itude ithi batude bagoze ye batude badepise tangutene bakwabo mumpayo bakwabo mwino abakusekifuna kibundi batamba kwetu. Nyanwine bantu bakwinu imena nyibano bemani babantu felele kwena mikanda mwakatambike maswakaswaka ina minungi bufumu comme preuve anke byanu lilivi. Ila muda lubingo kula ndo tukomi wapi akapati yose muntu oswaka ina mwanda okwilako tulile kwako kutokomea muli mazi kabaka paka alibono vingi vingi kutokomi wapi nyakusema kwanda kwa mwanda nkisaka kibantu bashima tambwe mukite abebona mwanda naye akawumbu tambwe ambashanu badimbi yawanyishe tabusonje bo bosi na bino bisuku muntu obakula mwanda yawe yayasenga yimuta akwilimba kula mwanda waye akawumbu bwibubi senga yimutake tofumu muda tuli naye obusonje bushimu osana mkanji ka muntu akatankedi bakatenese ku muntu tandifu tuswakaswaka tulile mukushinji gemtekela mubi twenda ikwase nebasonga lumba mununtu nebatafu nebasonga kashi tukatwele muyawo parti ya ntambwe lieze naye batuku budepita kumpala shirina moku Kinshasa munkama itano baboso bano batumine ba mikuku nabana bashaka ipati abele migambo bamutukunyoka abenyi bano abenyi bamuno mukabi kongo yimwa mateke yemwa bakula boso kanga mukwiru lungulashi twalukelanga bashali batukuwase parti aelezere ntambo akebeto ntuka twele mwanga suba kafiki mwanga tamui ligue des jeunes tamui ligue des femmes tamui autorité morale akeboso kiba capable akeboso kiba lombele ya 5 nile bana benu ba licencié abakayi bona bana babangi bantu ba licencié bana benu ba gradué abasabulo na benu ba abakota inkambo bamukanda kana abakuwa mili 1500 alukile kwa 1500 ashayo bano yabona bobi batondo ama parti yo bitaye kuli hivyo ila parti nkavenda nkunze parti akavenda byashi akamukungu akamulomo no afranse kiya bakula yitukile betukile français bekuli. Ouais, bravo à toi capable Narcisse. Bouclage politique ana Kinshasa, bouclage politique ezosalema na mombele. Porte à porte. On doit prêcher aux gens c'est quoi la serre. Les saluts de ces pays entre nos mains. Ce ne sont pas tous ces wayambara ici comme on mtu loba loba awa. Tala ndenge bake ko sopana epa nanga epa ba Rwandais. Tala ndenge bake ko sopana. Et ce sont ces gens-là qui nous donnaient des leçons. Bazali comme on la télévision. J'ai dit à quelqu'un à Bruxelles, azobetelanga lisolo mutu moko na lobitala. Tika kobetela nga lisolo ya mutu wana. Wana omona ka na télé. C'est un aventurier. Ndenge nazomona mikolo oyo bazorapele bango na bafacebook, bazalaki na Kabila, bakomi na Tshisekedi, balingaki bakoma na Nanga, bazalaki na Kabila, baza ndenge wana. Oyo abali mama nde papa. Comment yo moto okozala ndenge wana? Je ne ferai jamais l'opposition. Ah bon? Les coopérants politiques. Et nous, nous avons une façon de voir les choses, de faire les choses. Voilà pourquoi à l'Assemblée nationale, pas seulement que nous sommes députés comme tout autre député, mais nous sommes défenseurs. Honorable Président, je serai bilingue dans ma motion de procédure. Honorable Président, la fois passée, natelemaki awa pour rappeler certaines dispositions de notre règlement d'ordre intérieur. Et la motion de procédure, eza motion ezali kotala un point ya règlement d'ordre intérieur. Honorable Président, je vais parler de l'article 116 de notre règlement d'ordre intérieur. Nous sommes au mois d'avril, honorable Président. Nous sommes à la deuxième session parlementaire depuis que tobandi mandat oyo. L'article 116 de notre règlement d'ordre intérieur, honorable Président, ezopesa certains droits des parlementaires, honorable Président. Parmi ces droits-là, il y a la question, il y a soins de santé, honorable Président. Même ceux qui tokoki kozanga makambu nyonso, ba frais nyonso, il est quand même inconcevable, honorable Président, que jusque la deuxième session parlementaire, ba député bayebi place ya kozwa soins médicaux te, honorable Président. Tozali awa, honorable Président, oui, nous sommes, honorable Président, docteur azotunanga, il faut kotanga règlement d'ordre intérieur, soki oyebi règlement d'ordre intérieur te. Honorable Président, nous avons estimé important ya korappeler une chose. Lors de votre campagne pour arriver au bureau, honorable Président, olobaka na biso que nous sommes les autorités budgétaires. Par conséquent, on ne doit pas être là comme si nous quémandons même les petites choses oyo toza nango na droit ya kozala nango, honorable Président. Aujourd'hui, tel que nous sommes dans cette chambre, tozali ko se débrouiller même mpona tumwa makambo ya mike mike. Je ne dis pas que je suis malade, mais c'est anormal. Il y a que jusqu'à la deuxième session parlementaire, les honorables députés ne savent pas où se faire soigner, honorable Président. Je ne sais pas comment le bureau s'organise, je ne sais pas comment d'autres collègues s'organisent, mais j'estime important, honorable Président, il y a que, oui, nous continuons, nous y allons. Toza ba autorité budgétaire, soki tozokende na effort de guerre, soki mbongo ezomonana te, toboyi te, mais tokobanda kobimisa mbongo ya kokunda soki bato bakufi. Le mandat passé, honorable Président, notre collègue est tombé là-bas. L'honorable Mbosso est avec vous. Toyebi suite nango te, ti lelo. Mais pour le moment, les petites choses, lokola soins médicaux, honorable Président, tokoki jamais kozanga yango. Et j'ajoute une chose, honorable Président. Eza ya que c'est la représentation nationale. Tokobanda te kolelaka mikolo nyonso, tongo midi poko. Je propose à notre bureau que le plus tôt possible, qu'on prenne quand même des dispositions, ne fût-ce que pour le traitement des honorables députés. J'ai dit honorable Président. Aïe, aïe, aïe. Nayebisaka bino ngai nalongwa awa. Nakenda Goma wana soki combien de fois, je pense la régie va vous rappeler quelques images. Ntango nazokita ezalaka plein. Nasala action moko te na Goma, nasalaka salaka ba action. Même awa eza na ngonga pasi. Mwa mbongo moke ya kotinda. Nalingai na signaler, na ouvrir cette parenthèse. Eza ngonga ya kotinda bilamba te, parce que bilamba ekokoma kuna te pour le moment. Eza ngonga ya kotinda mbongo. Parce que mbongo toyebi canal nini tozotinda yango pour que ekomela bandeko mpona kosunga. Mbongo wana obebisaka. Benga biso na plus 243 891 515 061. Plus 243 891 515 061. Obengi biso, ozwi biso na numero wana. Ozwi biso na numero wana. Bon retour na général Padiri chez lui à la maison. Ambiance. D'abord, tango akoti eloko ya liboso kosambela. Ya mibale sengo na famille. Nous sommes tous là. Avec toute la famille. C'est la joie vraiment, si vous voyez. C'est la joie. C'est la joie vraiment. C'est la joie. C'est la joie. Monguna alingaki aprofite non te makambo na biso entre bacongolais togeraka yango entre biso baoyo bozwa wana le collabo existe partout, mais sikoyo bakosuka wapi? Sikoyo bakosuka wapi? Parce que bitumba esili awa, tokomi kokanisaka comment on veut reconstruire biloko babukaki na Goma, biloko babukaki na Bukavu, comment on peut indemniser, comment tokoki koramener bandeko na biso baza na Burundi, bao bakendaki bazonga na Congo. Oyo tozo réfléchir sikoyo nde yango wana. Bitumba esi esili awa, batondisi baprisonnier, bakomi kotinda baprisonnier yango. Bango nayebisaki bino bakobundela bango te, bayebi kobundela Barwandais, il n'y a rien qui vont gagner. Bazo expose bango, bazotinda bango comme chair à canon. Et nous, à l'Assemblée nationale, on vous met une petite synthèse de nos prestations, parce que mosala tokenda kosala nde yango wana. Voilà minerais tozoyemba mikolo nyonso ke toza na minerais ebele ebele ebele, bazopie yango, tozomona yango normal. Honorable président, est ce que eza kindoki te? Est ce que eza kindoki te, honorable président? Parce que nazotala bamakambo ezali awa, okomona, honorable président, banzela awa na Congo, en dépit ya banombre ya ba mining oyo tozomona ezoya kolata awa, baye na mboka na ngai, soki baye na Walungu, bapesi Walungu Mining. Mais Walungu Mining wana bakosalela bana Walungu nini? Eloko te. Honorable président, honorable membre du bureau, tozalaka na Gécamines, tozalaka na Miba, tozalaki na Sokimo, basociété wana mike tozalaka na yango. Il faut komona bisika ezalaki implanté ke poto ezalaki wana. Lelo, avec tout ce que nous avons comme mining, mboka ezokufa kaka, banzela ezobeba kaka. Nazomona bato misusu bazomona lokola Katanga c'est le paradis. Le Katanga, ce n'est pas seulement Lubumbashi, Kolwezi et Likasi. C'est aussi Kamina, c'est aussi Kitenge, c'est aussi Kitanda, c'est aussi Malemba Nkulu, c'est aussi Sakanya, c'est aussi Lukanga Batuishone. C'est ça aussi le Katanga. Honorable président, honorable membre du bureau, estimés collègues, nazotala makambo misato oyo topesaki na commission na biso: makambo ya embouteillage ya bosoto na eloko babengi construction anarchique. Construction anarchique eza koloba nini? Bato oyo bazotonga. Sans que batosa mibeko ya kotonga. Bato oyo bazotonga bisika bapekisa kotonga. Bato oyo bazotonga kolekisa ndelo ya bisika esengelaki batonga. Bato oyo bazotonga na ndenge ya mabe, bandako ezokweya. Honorable président, mais ntango namoni rapport oyo bapesi biso, nalobi rapport eza ka eloko moko ya moke par rapport ya baréalité toza nango na Kinshasa. Tokotalaka awa toza na camp Kokolo awa, domaine militaire batonga paradis wana, basoda na biso baza na busoto. Il fallait que ça soit dans ce rapport, honorable président. Honorable président, awa bandako oyo nyonso balingi bainaugure, misusu misusu eza boye na boye, mai na yango ekokende wapi? Parce que parmi biloko Nzambe akela ya makasi eza mai. Nasali mosala oyo pendant longtemps, honorable président. Ndenge tozoloba boye, bozali koconstater yango et que baconflit ezali entre baexploitant minier d'une part, baoyo bayebi secret ya mabele de l'autre part. Bazali kosombaka bahectare na bahectare ya mabele. Honorable président, les Mbole et les autres oyo euti kosalema na Tshopo, honorable président, c'est suite ya arrêté ministériel etekaki mabele boye. Tozoloba, honorable président, 35% ya mabele na biso, Bacongolais baza sous préavis, y compris baoyo bakufa. Honorable président, bitumba eza entre baoyo bazali koteka les sols na baoyo bazoteka les sous-sols. Bavillage ebele eza na village Kipiri, eza na Okatanga. Baye awa, toke na Lualaba, on a trouvé d'autres villages, bachef coutumier na population batikali bazoyengayenga. Eza na baarrêté oyo eza publié, eza na baarrêté mosusu eza non publié, oyo bato bisika bavandi. Honorable président, peut-être même na Walungu wana, village esi ekenda, boza sous préavis. Honorable président, voilà, on n'est pas comme les autres. Te, toza lokola bato mosusu te, toza lokola bato mosusu te. Quand j'ai parlé ya mabele bateka, j'ai plaidé la cause ya Bacongolais tout place bamboka bazwa mabele ya bato. Kabila wana azolobaki azozonga. Bandeko na ngai, tomitala. Zela, lobi na kolukela bino image ya Kingakati, natiela bino Kingakati. Ili ya Mateba ake kuna ezwi. Je suis allé na Mwanda, nakuti mpenza bakatela. Ngai naza villageois, bakatela bavillageois place ya kokata bilanga eza te, batiela bango mindelo. Bosuki wana nyonso oyo Kabila asombi parce que aya na bamillion. Et en dehors de ça, vous allez trouver que eza na loi ezopesa ye possibilité ya ke téléphone tofuteli, courant tofuteli ye, mai tofuteli ye, mutuka tosombeli ye, carburant totieli ye, bana ya misala tofuteli ye bango. Eye sikoyo azobaluka na appareil photo na jumelle lokola moto azotala, azotalisa biso ke non, voilà, ngai naza na. C'est pas possible. Obongisa wapi mbongo bozwi nyonso to wana otya na Bakingakati? Olingaki osala ata ville moko modèle ti tobenga yango ville Joseph Kabila. Non, alingi azonga commando, aya koboma. Le sang de nos ancêtres, makila ya bao bakufa etelemi, et l'histoire du Congo est en train de s'écrire. Liste de collabo, bokomaka kombo ya bacollabo, tokotala place bakoyela les traîtres comme ça. Allez, l'année finie, mesdames et messieurs. Je vais terminer par vous balancer les images. Natielaki bino yango lobi, je reviens sur ça parce que j'estime que c'est important. La commission de l'Assemblée provinciale de Kinshasa, oyo bakitaki sur terrain mpo na makambo ya inondation. Nazo insister lisusu ke commission wana, je salue makambo ya commission, mais tout en faisant une recommandation. Quelle est la recommandation? Babongisa mai na biso ekoma banzela. C'est ça aussi être un homme. Nde kozala mutu, kodevelope bisika ozali. La Hollande ezalaka na kati ya mai, Bahollandais bazalaka na kati ya mai, mais bavivaka wana. Dieu nous a tout donné. Natalisi bino ke na poto, oui, moto akokende na yo ovandi na poto, mais bamindele bavivaka na mbongo na biso. Allez, les capables, c'est déjà pour demain. Bacapable ya États-Unis, l'affiche est là. Copier numéro Zoom. Je vais intervenir, je crois. Je pourrais intervenir. Pona kosolola, on doit causer Congo. Le salut de ce pays, c'est dans notre unité. On se voit. Honorables députés et sénateurs, vous avez un rôle à jouer pour aider à corriger les excès du passé. Vous les collègues du Grand Kivu, quittez les groupes armés, je vais le dire.